Wapi bolingo Francine Ngembe? Wapi bolingo Francine Ngembe? congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com. Un grand merci na ba chers internautes tout boza branché ya kolanda émission kitoko, émission na bino, émission tolobaka soki olalaki lamuka, lamusa ba oyo balali. Opération yango wana eza ya sika, vraiment émission kitoko na kati ya Congo Dialogue, tout est permis. Donc makambo ya sika, mbotama mpe ya sika, baémission mpe ya sika. Botika baémission bakala ya kikala, vraiment esalaka mpe bien te. Question mpe ya sika neti ezokomaka kitoko. Un grand merci na mama Francine Ngeme, bambote mpenza mama Francine Ngeme. Babi sans yo tokovivre te, fo ozalaka kaka mpe tikala baoyo baya nsima bakutu na kati ya Congo Dialogue, ekosala elengi makasi. Pourquoi pas na ya Willi Musheni, code mboka depuis Paris, Piro Ngombo, El Picasso, bambote na mpenza. Yango wana le sponsor ya émission Tout est permis na kati ya Congo Dialogue. Toza na Blanchard Mosaka. Vraiment lelo azali moko ya bapanzi sango ya BCBG, nde tolobaka kaka porte parole ya mokonzi ya Sultani JB Mpiana, ndenge ezalaka kaka. Blanchard Mosaka, tokoteli ntina kati ya palais, atterrissage forcé. Tosolola na Blanchard Mosaka, tobeta masolo ya mouvement, toyeba makambo ndenge ezokende, santé ya baartiste ndenge ezokotambola. Fo toyebaka makambo wana tout, parce que esalaka mpe bien makasi na bino partout bozwami. Boza libanda, oza na ntongo, napesi yo bonjour, oza na pokwa, napesi yo bonsoir. Un grand merci na mon producteur Dominguez na kati ya Aken Shop Music na ville ya na kati ya ville ya Düsseldorf na Allemagne. Bonjour Blanchard Mosaka. Bonjour Niamakor, mon ami. Donc Congo Dialogue ekotolo mpena lelo na kati ya palais mpo tosolola lisusu. Mpo tala kaka mbotama ya sika, tokoti 2017, esengaka mpe fo kobetela Blanchard Mosaka tout mpo oyeba évolution ya mouvement ndenge ezokotambola. Boni BCBG? Kitoko na elengi, BCBG elengi, toza bien, toza carré, topemi na biso. Biso ntango motu ya train eza bien, donc bawagon, biso bawagon seke topepele quoi. Ntango papa chéri aza bonne et difforme, hyper santé, hyper tout, levé sous-sol, babenge sous-sol, moto ninga te. Pourquoi babenge sous-sol mikolo? Epai richesse ya mboka to batamaka na sous-sol, donc richesse ya musique congolaise tout eza na maboko na ye. Moto pamba ekomi sous-sol. Eza na moto pamba bona uta Congo. Congo babengango RDC, babengango eloko makasi, eza basynonyme na banonyme bapesaka eloko ya nango gravité, baya bamo similaire. Donc bref, patron ya richesse ya sous-sol ya musique congolaise, binadama moto pamba, mo leader aza pepele, biso mpe toya pepele. Bademarche kala te, baplan ese vide, baplan ya papa chéri vide comme vide déjà. Toza studio de 3 heures à 4 heures, de 3 heures à 4 heures. So omoni mosusu na répétition, ndambo baza na studio, bato wana to erreur te. Mwana suka aliaka mingi te, bato bakotaka ava biso. Soki biso bana suka tokokungula na bamangokoto na bakolokoto oyo ya loso wana, tokolia yango. Bademarche, papa chéri afutaka te, binadama boyebi, bomelama ya pio. Ouais, merci Blanchard Mosaka. Tokaki mpe mwa nongo bokendaki Malawi, ezalaki vrai ou faux? Tobetaki Point Noir, toye Malawi, toye Guinée, mais tocomprendre te. Papa chéri azongisi mambo ya kala, ino aza na musique kala. Ya kala zuzu. Babama baliasi ba 30 000 dollars ya babama tikela, bakobama moko mwana mwa 500 100 na mayele nde mo moto amati so na 200, nde mo amati so na 300. Yazongisi ba makambo ya kala, moto aye na 30 000 $. Dikupa papa chéri palongolongo, apesi yango kisikabula bamusicien. He leader ni akosala leader nini? Asomba tole nete, abakisa bacarotte, akende mona commerce te. 30 chaba vekisikabula bango na kati ya biso kingani. Alo Mosaka, alo Roger Ngali, bino botikalaki bokomoni botambola nango nkanga bi te. Ngaka Blanchard Mosaka po famille ya Mavuzi mamu me Mavuzi nayaki électricien, nabongisi réchaud, pondo ebeli, fufu ebeli te, bayelanda ngai. Mais Mosaka air to code, air to code, ndeko na poto te, oto na poto andeko na ngai. Ngai soki kaka visa, ngai natinda bino kozwa visa te. Soki kaka visa, okomi ndeko na ngai, komi mwa ta mwasi na biso, komi mwana noko na biso, komi mwa Mavuzi na biso, nalobengo mpangapanga. N'est-ce pas Justin jusqu'au bout? Bala Valérie désormais. N'est-ce pas architecte Dominique Dodé Makuntwala? Ndoya papa na so Dominique en Allemagne. N'est-ce pas petit nanga Chico Samu na Betazi? Non, c'est la masolo wana. N'est-ce pas Nathalie Kasongo, motema ya vieux Adolphe Bakukisa na Londres. Nathalie Kasongo, motema ya yana nga Adolphe Bakukisa. N'est-ce pas Françoise Nyombo? Ba moso na kingo libwa, ba kingo libwa, ba kingo mwa ba zuwa. Donc bref, toza pepele pepele na ndenge moke te. BCBG, mouvement na bino. Saint Valentin toza 50 $ na Béatrice. Eh bango bato ba makelele bana ba album babetaka, batie ba 20 $, ba 10 $. Héritier atie 100 $, Béatrice. Ah. Besi tokobeta biso toza na Béatrice Saint Valentin, biso kabetaka te. Babeta le 10. Ah, biso bano Saint Valentin. Eh, nalobi yo lobi ke bango babeti ba concert batie ba 20 Saint Valentin. Yo zo bibala nga mutu azobela na Saint Valentin biso ti 50 balles na Béatrice. Namoni ba mabaya bato tout 20 $, 10 $, 20 $, 10 $, mais na Saint Valentin mutu ati 50 $. Bina dama moto pamba. Toto beta na ina 5 conseils ekangama. 50 $, 50 $, 50 $, 50 $, na kino. Ouais, BCBG orchestre moko ezobeta ba concert tour na kati ya ville, parce que wana pene erataka te toujours. Napesi mbote mingi na Piron Ngombo, El Picasso, pourquoi pas Thierry Mambo, boss de boss na kati ya Londres, bambote na yo. Nabosani yo te, Diesel à London City, babi agence na biso moko yango, agence na biso yango. Ouais, agence na biso Diesel à London pena. Soki okomi na Paris, na Château Rouge, na Château Rouge wana pena, otuni kaka rue Marcadet, balakisi yo, okomona agence London eza wana. Donc un grand merci na Diesel, coup de chapeau. Nabosani yo te, Maître Oise, idéologie. Maître Waza, Maître Waza suprême. Nayokaki masolo bambata na boîte, kosalaka bon te. Maître makasi eleki mwa to yo ya moto ya discipline, ata bafinga batenga mwa maîtrise. Maître Waza suprême yanga bayaka nanga. Soki nakobeta lisolo na ngai, on ne vit qu'une seule fois, soki mwa pena lipoci na ndenge na yo. Donc mikolo na bakutanaka na bamakambo, nakende pa Karine Mokonzi la baron, nayambi nga, abeti nga ni deux champagne. Bachar Mosaka abeti nga koto whisky, nayebi te soki tosuka ndenge nini. Ouais, Blanchard Mosaka, tokobana na manomela malema malembe. Naboyi namela, balobaki oyo nyama koko amelaki yango, alobi biloba aloba fort na malema malembe. Blanchard Mosaka. Namelaka champagne. Namelaka champagne, aza ya na whisky. Champagne abimaki, nameleli eleki. Ouais, merci. Ouais, merci Blanchard, merci Blanchard Mosaka. Pourquoi pas la Francine Ngembe, mama sociale, bambote na Blanchard Mosaka. Mais BCBG, bozobeta baconcert trop, mais bozobima te, mpo na nini te? Malawi bokende kaka, bozonga avant na, excusez, avant bokende Malawi, avant bokende Malawi awa malema, avant bokende Malawi awa bokembaki fort, banda bima te. Oh te, tobimaka na biso, tobeti bacampagne présidentielle nyonso, tobimaka na biso. Peut-être mpo dinda na ebale, faut kende ebale mpo dinda na ebale. Soki ozopala mina, tomona pêcheur odinda te, faut kende na fleuve, faut dinda na fleuve, faut mama papa chéri luka mosaka akobetela, luka Roger Ngai. Nabeteli sikoyo na février awa, six personnes na mouvement baodi États-Unis, na kati wana ndeko na yo deuxième kombo. Nabandi poto na likosi bo nakita na baluketo bafrance, balule, nakita na bepole bafrance, balibumu balondres, baluketo babelgique. Après nabandi poto na likosi mpo yaka lola likosi nsima nzoto okotya mpe makele mobanda poto wapi na luketu to na libumu. Masanga saka bandaki, masanga saka bandaki na lipeka France, masanga Roger nga na bandaki na luketu Belgique, nga na bandi na likosi États-Unis, nsima nakiti na litoi Canada 2 jours, États-Unis une semaine, Canada 2 jours. Nsima na ye ntango oya bonaki anniversaire na nga na luketu Belgique, pamera yalaka kwa. Blanchard Mosaka, kotala mpe ndeko na yo moko mpe bovivre na ye, bozalaka na bango to na BCBG. Ntango opublie ke olobi lobi, oui, na otya, ntango opublie olobi ke kote na mwana moyo atika lisango eza te, problème te, tielanga. Bavie fort pa binada soni pa binanga shoka mbemba e on olia kokwa molai na selemba. Mais okomi na biloko ya kofi. So ndenge ate nga biloko na te na ba oh tout ça, ah bako ba condoléances. Oui, mère andako bela, alebeki mère na hôpital. Nakutanaki na ye na Gombe, ayebisingaki mama azobela, aza na santé moko mpe critique, mais tokutani lisusu te. Naki na Sampaio dimanche na basilique, mabeteli nga te. Paix à son âme, personne ne peut échapper la mort car c'est présent, il faut partir. On est coincé à naître, grandir et puis mourir. Et puis notre chère maman l'a respecté les trois. Donc, oh, paix à son âme, paix à son âme. C'est avec douleur et avec tristesse que j'ai appris cette nouvelle, mais pff, je peux rien faire devant la mort. Paix à son âme. Ouais, merci Blanchard Mosaka, paix à son âme toujours. Babi, tous les rapports na ba obakiri quoi. Blanchard Mosaka. Bato bakufi bazalaki pressé te. Biso mpe totikali, totingami mokili te. Chacun se touche les tailleurs. Merci Blanchard. Blanchard Mosaka, tozonga na émission na biso kitoko vraiment. Kota avantage nango kaka so oyibi, luka place otyela yango ti oya yo moko ozongisa wana okanga o eloko te. Mpe monangi nango ayiki monene mingi, moyibi avali yiba, alamusaka nga mpe mosaka memisanga nga apeti ti koyibako change change. Blanchard Mosaka, tozalaki ndeko no moko alobaki kaka babi ndenge nini bapesi bango banzembo, me makambo ya kovoyage banini bawapesa bango te. Babi pereke na Malawi mpo kende, tolobi oyo eza réel. Yo ntango ozenanga na kiti nani? Namoni okiti na 4 pattes. Et puis ya sika to ya kala, soki eza 15 000, eza 7200. Tika Malawi eza 600 $. Na lupango na Mimoza na saka numéro 1 kisi nzoko moto osenganga adresse, saka numéro 1 2. Mimosa delicate sima après Ledia voisin na nga Ledia donc sono sitika ndako ya Ledia oza troisième milliardaire milliardaire na Congo ngai quoi. Naza wana. Mosaka opesi kisi nzoka adresse boyokani quand même. Te ye asengaka nga adresse abi na ngai il faut parler na ngai yaka tana tana na péril mpo na lutendele napesi adresse kuna boyi ngai bon napesi so deuxième adresse ya lutendele ya Mimosa sans mikili sans poto donc unique moto na musique asali yango de papa Wendo ya bébé Chanda. De papa wendo à bebe chanda nga nasali yango 100 poto 2 parcelles 4 car. Wana sikoyo eza problème te sikoyo ndeti bapesi yo papa chéri te bon merci force papa chéri disque nazwi disque disque eza na mbongo moto asombi yango Fofana Alain Fofana moto apaye disque na ngai BCBG ndenge oza bo banzembo mosusu mpe ezalaka ba 3000 dollars mais yo okosaki biso oyo okobeta yo 15000 tuna Alain Fofana Sans disque apeta atindelaki Benz car, sans disque atindelaki Seguin car. Siko apaye disque na nga Alain Fofana. Apaye nzembo na yo te disque. Kasi nzembo te ya disque, nzembo ya disque. Apaye nzembo na nga. Toka pe mwa mwa ndambu nono ya ya flash nao ya nzembo ya esweme. Yango ti esweme likolo quoi. Namoni makambo yango eza mabe. Oyo tala nga bosukolaki pa yo pangusaki. Pangusaki. Pangusaki bien. Na nzoka okaki na moyo, pangusaki na esweme. So chanson na nga yango wana. Toka pe mwa ndambu. Oyo bopanzaka. Est-ce eza normalement kati courant kata mai mpe batika ya nsimba nzela nkende ne jamais soki toswani problème ebanda kozwa solution lelo ekomi ya separation ale fofana olukeli nga makambo e problème o nakomokima mitungisa bambanda neti bacofa bakimaka embouteillage na nzela e ya Kinshasa bitumba otiki nga na mbunda okangi nga maboko na nsima eske oza na besoin na ganye to na mpola ale nasali mosala mpambe ah, culululu kere culululu culululu esui-eme esui-eme nakolata na nga mbati te nakozala na esui-eme. Merci Blanchard Mosaka, toyoki kozala toujours na esui-eme. Sikoyo nzembo na oyo ozobetu ekoedike masse to ekotiaka mbilinga mbilinga nini na banzembo tu tozoyoka? En bref ezali lisolo toyebaka mpe hein? Nazo expliquer nyama encore. En bref eza lisolo ya deux coopérants, deux affairés. Bakutani na restaurant. Nzoka mwasi wana aza pe asala ba affaires, mobali pe asala ba affaires. Nzoka mwasi abulelaka djo ya batu. Djo ya batu ayebi te. Basisi kosala ba affaires bazalaki na yango, basali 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 ba echange ya ba coordonnees. Mwasi wana tango bazui numero appareil ya djo wana akoma kombo numero akomi kombo ya mon cœur mon amour. Napesa koma admettons Julie Apela. Napesa koma admettons Nathalie Kasongo. Napesa koma admettons Françoise Nyombo. Vous comprenez? Nde akomi mon cœur mon amour. Azeli na 1h30 abengi bango. Tango abengi bango, tipa ndako sokola, papa mulunge. Appareil sonne mon cœur mon amour mwasi asiliki azui alliance alongoli azui appareil ake tikela bango na douche ake tikela mobali na douche na esui eme mobali abondela ye tout love ezonga te mobali alobi ne lokola oboyi nga na esui eme nakozala kaka boye nakolata mbati te ti okoya eteyi pe babali boyeba soki osoli na mwasi asengi yo numero yo nde koma eza laissable te eza portable Donc yo nde komaka po mwasi akobebisa makambo na yo akomi kombo ya faux momi ntango akobengo mwasi na ndako akolukilo ba problème eza conseil na suka eza bongo deuxième volet esui mais esui eza eloko eza indispensable na motu eza lokola camarade ya pepsona na bosada bakutana chaque jour même so même so pondo ekoti na monoko bakokutana mpe kaka donc donc nalingaki naluka eloko moko bato balinga yango chaque jour epuis moto ayebi esui me tokoluka ete ata wanga tokanga ntango asokola donc eloko moko eza mpenza bato mokima yango eza te Yango oyo nasalaki esui mais po nyonso bayoka yango eza mwana na nga liboso na boni abongisa kingo mingi na obuka ekeko. Merci Blanchard Mosaka. Papa kopalola yango neti ya ye ko. Mais sikoyo nani ayembelo nzembo? Kolo orchestre la personne morale. Tokaki babaki moto ayemba yango. Te ba canon bakosala ba canon. Excusez pardon nani? Jidol. Jidol ouais. Bazosala ba canon na Jidol. Est-ce que eza normalement kati papa chéri? Soki toswani problème Jidol. Bitumba otiki papa chéri basali bongo ti bakabwani sili na suka nango papa chéri soki yango papola yango ye moko neti ti na suka neti ba conseiller boza wapi na shafi nde oza wapi blanchaka bango batami wapi wana ba conseiller nazoloba yo katanga pourquoi yo soki olobi nga nakatako te bon si yo olobaka te loba na yo yo soki ozolia nga nazosalaka omoni bino bayango ba erreur ba commerçant basala na zando babanga monene na ngombe te bateka bolumbu Mais soso ba na sachet. Makambo na yo ozo bongisa. Soki ekomi ya nga okomokata nga. Nyama corps loba nga na yoka. Te na osisa su te loba. Ouais, merci. Bachar Mosaka tongi ka toyeba tozala bref na mokuse. Hein? Sikoyo disque oyo lobi disque na oyo oyo otekeli Fofana. Alain Fofana. Alain Fofana. Bon Alain Fofana atala biso. Sikoyo zala en bref. Donc ndenge ndenge yo selo yo chant na yo oko excuse nga pe nga na pe na sisa. Yo pe katanga te. Ndenge yo chant na yo o composelaki yango. Ndenge pe bako betela yango. Est-ce que Blanchard Mosaka oko se retrouver? Question yango wana. Mais abino ya soki eh, question ezaka est-ce que ko se retrouver? Po toboyi excuse toboyi obeta musique ekoma lobaki o nasalaki promotion ya bien ti. Comprendre? Pe koma ko promotion ezalaki ya bien ti. Faut toyebaka déjà heure oyo. Po olie mbongo ya bato wana singa na kingo. Bon omoni Nzambe asala biso asala atinda biso bolumbu na mokili atinda jamais ba angelu baya kolatisa biso atalaka mayele na biso soki toza pena bato tomikatisa suki biso moko tozwa pe mwa soin na biso toluka pe lipa na ndenge na biso nga nabimisi mwana na nga liboso na kolinga te omoni bana liboso mingi baka na elongi ya papa mpo mpenza yaka force ya papa na force ya mama mwana liboso bana kati mingi babungaka me ya suka nde moto azwaka po mte ekongola susu mokongo ya mama na mokongo ya papa donc mwana na nga liboso ye wana Euh, esui aime nasaleli yango Alain Fofana ye moto akoki makambo yango ebele bakoki nango bafere yango te moto akoki yango Alain Fofana ebele bakimi na mwana mabanga mais ye bina akoki bafere yango epuis mbongo apesi nga na mamu tosali na ye euh, soki nalobi yango ekotya jalousie tanso misu bakokotela ye misu bakomona yango fo po makambo ya mbongo aboyi mpesa yango mwa kala euh, donc atosaki arespecte baccord epuis bacriterium Alain Fofana atosi yango soya te Alain Fofana grand prêtre donc akobima na champ Et puis nayebi ye tango atindaka dejà ba car akabaka ba car après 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 nzembo bongo sikoyo nzembo na ye moko akotinda mbongo ya ba promotion te car oyo te car oyo na paye kaka na balar na ngai ya ya ki courage kaka mwana mobali na sali 19 ans na bina damat na bani na kolo biloko tu bato bazwaka quelque part nga fo pesa yango ngai awa nga aza roi Joseph bokoibwakisa boteki mais bino si bokoya soki koluka nga na suka Ah, donc euh, mokili efinga eloba mais lelo mokili echange mpe maloba omoni nabaki na bato boyaka toujours na espoir bolinga toujours vie na bino boza toujours sérieux et puis wumela na eloko ozosala mpo soki oza menuisier soki owumeli okoma olela elelo ntango emataka eza lokola mbula evaporation moto ematisaka mai ya fleuve na mapata mpo edegele Ebetela seulement mbula awa. Mayi ewutaka na fleuve eh. A partir ya evaporation na geographie omona mati sima mbula ebeti. Alors lobi nini kolela na bino mingi bolelaki eh, mosaka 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 Nzambe ayoki. Apamboli ngai matabisi na na okumisa fort. Apamboli ngai ya matabisi. Pesi ngai ba benediction suna na ya bato. Alors Naza presse te naza na nga bon na calme na changer te na toujours ndenge nazalaki eh, nga aza lokola Job tango souffrance eyaka makasi bisengo eyaka eh, mwasi ya Job ayebisaki Job awanga na Nzambe mais Job ayaki toujours ferme azwaki biloko tout au centuple donc soki moni mpasi ekomi makasi ba bisengo yango ya soki ozala na foi na proverbe etela te baba masuwa ezindaka pembeni ebale comprendre donc soki mpasi eleki makasi ke bozwi ya asiko kokima te et puis faut ya fidèle na eloko moko Eza te lelo oteka nguba, lobi okoteka makasu. Soki Nzambe ayebisi na b'angelu que non, mwana no nyama ko amoteka nguba. Aye bomemele benediction akota nguba. Soki tango aye na benediction ya nguba, akuti okomoteka manioko, okomoteka mabaya. Oyo nguba na mabaya ya de biloko. Faut azonga soki na mbongo, baluka soki benediction kota mabaya. Ya faut wumelaka na eloko moko. Lingaka eloko moko. Omoni masta na nga Mbonzo, topesaki ye conseil, lelo huitième orchestre, credibilité eza te. Lelo masta na nga Mbonzo alandi soki double, soki na komona masta mwana ngo pa pa petit Fabrigas. Vibrator. Vibrator. Ye moko mbonzo aleki na vibrator na succès. Ye moko abima avant vibrator. Ozomona azaka kozanga koyeba. Donc faut olinga eloko olingi, wumela nango. Beaucoup d'appelés pe d'élus Bible eloba. Nga lobaka na proverbe akita chauffeur bavanda nango mutu moko. Biso totikali tovanda na sima. Lingi kiti balalaka te. Soki alali tosali accident. Bakiti otikali kolala oronfle to toleka pe ba rete. Ah famille pongi. Mais chauffeur soki abosani alali tosali accident. Donc Tikela na mutu ba dirige soki oza nanu na mesure ba dirige yo tika ba dirige yo kokende ba presse te lelo ba masta ebele bakobeta ba concert ba 2000 francs ba concert ba 2000 francs ba concert ba 2000 francs masta ebele bazokoka te ndema encore donc faut bato bayala presse te na vie. Ouais, un grand merci na Del Pierrot Matuta Penda, bino bokini Blanchard Mosaka ndenge azopanza, pourquoi pas na tonton Mobunga na kati ya Belgique, toujours idéologie ya Bijou Mobunga, vieux na ngai papa miel, toujours papa miel, pourquoi pas na Pierrot Ngombo El Picasso mobali kitoko, eh, ya JC Mpadi toujours vidéo, adios Bulantulu, babi prêtre de prêtre, prêtre aza moninga na te José Moko, maison africaine food. Toza kaka na Blanchard Mosaka toko baseko koba male malembe. Tita Christian ko changa signe na ko chite, mais toza pena na Mosaka, tozo solola. Blanchard Mosaka. Kozala pembeni na papa chéri na ba temps oyo tout au passé na ye, ezosala ndenge nini? Ouais bien, nazwi yo tout mwa mobali alukaka azwa connaissance ya ekuba po connaissance yango elekaka la kenda bisika ebele na papa chéri asala po asala mpo na nga po azokonia kosala azolemba te nga mpe na fidèle na ye nabundelaka ye. Ayebi mwa bengaka grand défenseur, le grand combattant mouvement na ye, na même mende na ye. Tozalaka ne bien na temps to difficulté augmentaka volume ya bolingo neti Nzambe asalaka pa na ngai. Po litolo ya Nzambe ezanga mofinuku, pona Nzambe nabaki litolo ya Nzambe ezanga mofinuku pona koyoka kolela babola. Eh, mo Nzambe ayokaka bato ya Gombe te na ma campagne, ayoka pe bato ya Kaluka. Eh, na biso ba mosako. Donc nde papa chéri azalaka so nazwi problème augmentaka volume ya bolingo na ye. Nasi nakende nazwa mbongo matanga mama. Papa Binadama na 16 heures nazwi abi na koya matanga. Apesa nga somo na miyoka mawa, na miyoka kele na tuna ye. Maître Fika ya akufelaki mama leki. Vieux Chris akufelaki mama leki, petit Reine akufelaki noko. Nga akufeli mama. Bebe mbimi presque même jour. Toke tozwi mbongo to ya matanga biso to nde tozwaka. Wana kutu alaki na immeuble 3Z en face ya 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 face ya casino ya chez Nicolas. Boko ne boko tindanga nga atoyeli nga 8 millions na kepa Michael Jackson na koboya eloko wana. Nakufeli mama toke presque biso 4 maître Fikare vieux Kis Reine Zambota tozwi mbongo ya matanga alaki biso akoya batanga biso une heure une heure une heure une heure une heure tovandi 23 heures namona papa chéri abenga bi oza ya te nga naza na palais naza liboso naza liboso na bino na omono te naye nakitisi ye ngai bi avanda lokola bandi pana na bona matanga na bandi pana lokola bandi pana nga akolongwa akei namona une heure deux heures trois heures quatre heures cinq heures six heures eh bosakeli matanga mosusu te abi omiyibaka valeur no te mbongo apesi ngai matanga ntango tokoti na camion na voiture na pousse liboso nakomi na commune na biso apesi ngai le double ya mbongo wana Na 12 heures juste, Dieu me voit, atindeli nga mama Nièce Lusambo, mama na ye, mama na ye, mama na biso. Atindeli nga mama Nièce Lusambo na leki na ye Magali. Baye bavandi na deuil ti ayi mère aza na mère a remplacer nga mpo nazwi courage te, nazwi su temps oya te, nalalaki mpa na bino mpo nalala palais. Mais mama Nièce Lusambo avandi wana Magali, tokende na bango ti cimetière. Moto anomi yango pichu loboko. Tokende na bango ti cimetière, toye na bango bord wana epata nga natali Bato bena awuti na bango poto. Maître Fikare, Vekis, Reine Zambota ya ngai na ngai. Mais ngai nde evandela. Ngai nde apesi mbongo matanga trois fois. Ah, ti tokutana bi te na linga ko degré mo na boya koyebisa yo. Na ba nyongo na mutu. Parole alobaka ngai yango soki tokutani na ye. Na je te dette, je te dois, je te dois Blanchard. Chaque année, chaque mois soki nakutani parole alobaka na ngai yango wana. Namoni alingaka ndenge mingi. Makambo na nga azwa yango en charge. Nakotaki prison ayebisa nga nini? Yebisa famille ata na mokolo ya lipa te. Pense bayanga ata fumbwa te. Ata nguba mwana na koti prison bomemele baya nango te. BCBG moto azwaki nga en charge na bimi en charge. Moto akangisi nga na prison alakaki nga 3 ans. Ayi na mbongo pe. Po ba réduire 3 ans 7 jours faut être papa chéri pour le faire. Faut être binadama. Yana esaka moto yango ke pa mbongo. Yango esaka moto yango. Pa mbongo na yo esuki. Ndenge ba patron ya musicien congolais. Pa mbongo na esuki. Pa ya papa chéri ezobanda. Na pe boye en face. Na IPK page na kanyama. N'est pas mbongo nesu. Non, le sobi na veut dire que non, na leki président na mbongo habité na mona pas mbongo nesu. Nde pas na biso banda. Il a pe koloba ya vengo. Te ponga na pesa yango. Ah, rien, tika biloko. Alors na ngote tanga ina. Tanga ala na papa mbanda loba bote. Loba ndeni. Nga na pesa ba plante. Abanda koloba ndeni explique biso. Normal na yalaka te. Mais na explique que non, nga na mona lumumba te mais bika na tchandela na mutu. Okoki po ekende Lumumba atia nzela motu yango vieux Voloko adonka. Donc parole ngai nakoloba bongo na yaya ngai. Ye sikoyo akopi yango po babi imite seke bi alulaka nde elobeli oyo. Ah. Merci Blanchard Mosaka. Naseki makasi mpenza po babi Blanchard Mosaka suka. Eh, te yo leki. Obomi nga mabe. Obomi nga pena fort. Un grand merci na Karine Mokonzi la baronne balobi la mignonne la patachute. Eh, mwasi ya pembe. Petite propre quoi. Asala boulot ne bien asepelaka ne po a créer moi idéologie na ye neti nga bien asalaka moi proverbe pour moi kosekisa na émission c'est ça faut salaka ba insolite c'est ça qu'on appelle en français les insolites faut salaka ba insolite du nouveau okozala normal normal okoya batutu te omoni te Jésus atala ba maternité eza batu bobotami na maternité ke botala ndako ba meme ente ekomi créer mais na ndako ba meme ba ba roi batinda ba bato bolandaka étoile étoile ezolakisa bango nzela ke prêtre aza wana moni bato bakomba monaka Jésus neti abotama na kitambo anda kumisa imana bongo akoma Jésus te Jésus mpena kobotama ne miracle koya lizemi ne miracle kokola ne miracle kokufa ne miracle kolia na ye miracle moto donc makambo tout miracle nabetaka lisolo ti longa soki ngai nazalaki jo atindaka na, na, na fete ya kana kabula 3 mapa na 5 thomson ngai ngai nakima nanga. Taka match ya Vita Imana ba biso kabula 3 mapa na 5 Thompson. Oyo bino na ko fente bino na tikisani wana kimi na vestiaire. Jo ba esprit akabula. Yo na banga jo wana na banga pe susu eh Noé. Po ebi sexe ki pungu pungu. Nga mfumi na bino ya mwasi na mobali na yebi yango te ti lelo. Ata pe ba expliquer nga ke mobali si mwasi ye mobali ye. So na keli na bino bana na kobosana. Mais Noé ayebaka. Obule do ba plan wana totinaka na banga Nzambe. Ah, nga bangaka Nzambe fort. Nalingaka Nzambe fort. Neti avant nalala na bise, nga nakomisa Nzambe camarade nanga tokooperaka pena so tosololi sala bona sala biso na banyongo ne kaka. Yango moni mikolo oyo, eh, na banyongo so Nzambe apamboli nga susu. Euh, église nanga ezali Emaka. Marc na kimvula numéro 17 pa pasteur na ngai Eric Matufweni mwana vie na ngai grand prêtre bali mondial biso artiste eza ya ba artiste eza ya famille papa leki na ngai Deka grand basiste azanga double depuis 63 depuis 63 ti akufi ya sasa ba Joski test asasa ba Pepe Ndombe test asasa ba John Poy test vie na ngai papa papa leki na ngai papa Deka oloba allo papa bana biso tozaka malamu na mamu. Ah, donc omoni kenzo wana famille to na makilango. Leki na nga Levi mutu asalaki ndombolo, oyo balobaka identité ya musique congolaise. Leki na nga Levi asalaki binda koyo, oyo identité na biso. Donc biso toza na famille wana. Mosaka, album ya menu album ebimi. Ouais. Avis na yo. Te avis na ngai, na chance ya nango mbongo te so na kabi na kokwea, na pesi bonne chance. Asala bien, tatuka bedi pire petit na ngai. Abraham, bosomba album ya Abraham. Bosomba album ya Gino. Bosomba album ya Shai. Bosomba album ya Lempela. Bosomba album ya Tutu Kaluji. Bosomba album ya Alba. Bango tout baza ba fruits ya Binadama. Bana formation ekuba. Bosomba album ya Abel de Charme. Na atikali Metro. Bosomba album ya Metro. Kanza na finga bango. Na expliquer bosomba album. Les listes des stars yo kama malobi. Tout baza ba fruits ya papa chéri. Succès Fabregas ba ferre. Zakoko. Bosomba album ya Zakoko na atikali susu. Ya yo moko Blanchard. Te ngai naza na ngai na kati ya Shana yo, shana. Esu emende na ngai esuka masolo soko bo pangusa kaka na moi bakanisa moto aliboma sika bakanisa moto aliboma sika mpo ozwa mwa propre donc pangusa kaka pangusa kaka et puis bato bomona bana finga fingana eh si to coopérer basengaki ba pardon quoi. Merci Blanchard Mosaka na kabola na question moko batindi awa zela batindi question moko awa Gianni Katanga bino tuna Blanchard Mosaka wa oza mama Blanchard Mosaka eh, Gianni Katanga à la part de Dieu Zola bino tuna Blanchard Mosaka ba joka babali bon yo bala obala quand décembre na confirmer bino décembre nazo bala mwasi na ngai ya Belgique oh, na décembre nazo bala mwasi na ngai ya Belgique décembre nana pesa date ya mois te nazo sala bino konzo Ekonzo penake natia mbongo na nga un un ya libala pembeni ya ba coop pembeni ya makambo mosusu pembeni decembre nalingi naza nde deja pai moko nalingi na officialiser sikoyo ye nde tozo bato baza na palais ayaki nakimisaki ntango guerre ya guerre 19 nde ba ministre bakimisaki ba PDG bakimisaki nga mpe nakimisi ye eh, na konde nakimisi asongaki Belgique po ayalaki awa ayaki awa le 15 le 15 novembre topemi ti le 19 ndenge ba ministre ba PDG ba patron tout bakimisaki bakimisaki basi na bana na poto nga mpe nakimisaki ya ngai Na omoni makambo yango eleki nango ndenge eleka lokola Nzambe alinga Congo to makambo ndenge elekaka eleki ba patron bazongisi basi na bango na bana na bango nga pe nabengisi ya ngai nga pe nabengisi ya ngai azongi awa azongaki banda vendredi passé ayali awa akosala atikali na deux semaines soko deux semaines esili nazongisi pe nde bozongisaka basi na ba France Nzambe abaki na kolakisa bino bana mosaka azwa mwana Nzambe mwana na nga akodefa te me akodefisa nazotosa ba parole na Nzambe abi tokanga ba parole tokanga bakangaki na ba parole tokanga na kokanga Nzambe na ba parole nde tokangaka puku na nzela mesana kolekela soki puku alekaka na chambre kotieli motambo na salon te na kokanga Nzambe na ba parole babi biso bana ye tokodefa te me tokodefisa soki nayebi sengo 20 dollars na defa soki nasengi ya kodefa boya mpo biso nga mwana Nzambe fo nadefisa. Mais Blanchard Mosaka to clôturer kaka nde ozobala mwasi Nde pe kaka papa cheri abalela djoka nde pe akobalela oyo ya mwasi c'est ça. Te. Bino to bosalaka na bino to boza ba poulet BCBG. Ngai hein. Na caleçon. Na singlet. Nionso tout nazwi yango na nzela ya papa cheri. Sans binadama nga nkenda ba coop mosusu oke na ba cadastre oke salisa fichier fichier parcelleur balongoli yo 3000 dollars po na binadama. Nakenda kosalisa ba portail mosusu namona 500 dollars babino 1000 dollars bapesa biso 500 dollars pona papa chéri. Nakenda pa masanga katakata na bandal wakataka ba IST katakata balongisa na mosala na opesa mpo na BCBG. Donc papa chéri aza mutu moko bimo abenga yango chèque à blanc. Donc so yane ka mayele ko perdre ye te okolia koko molai neti ba misana nio. Le faut ala prudent. Nga aza prudent et puis po papa chéri a danger. Moni bino ba danger, mais a danger. Merci rapidement ba dédicace na numéro. Petit petit na nga Chico Sam mbote ebele. Justin jusqu'au bout mobali ya Valérie désormais Master Code ezo ya raté na ozela kaka yo bino tosalaka te. Yo rataka te, yo moto apenatisa gade Justin jusqu'au bout. Anibo Anise egal Anibo Pandu mobali ya Micheline Pandu mon ami na London na Hollande napesi ye mbote ebele. Nathalie Kasongo motema ya Adolphe Bakukisa Piri yaya napesi ye mbote ebele. A Dominique Dode Makuntu l'architecte na Allemagne ndoya papa na biso napesi ye mbote ebele. Napesi Blanchard Kabanga double ndoyi. Napesi Nesha Pindi l'homme ponctuel. Napesi Blaise Fashion. Napesi masanga Didier Chemisi bambote ebele. Roger Kosama napesi bambote ebele. Nabosani te kopesa mbote na nga na mutu na nga nalingaka pe trop Jojo Mandiki Mapata pesi bambote ebele pe azali. Donc numero na nga contact ezo changer te 09 98 12 37 12 09 98 12 37 12 benga nga pona mabanga nzembo si natekeli Alain Fofana natekeli nzembo pa Alain Fofana po ye mutu alongi ba fer yango Alain Fofana alongi ba fer yango Alain Fofana alongi ba fer yango. Merci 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 Bachar Mosaka. Ouais Christian Image naza noka toujours na mokuse. Nazongeli système ya sika, mbula ya sika, masolo ya sika. Bosan eh maître Auguste Mukadi, Auguste Mukadi na Londres napesi mbote ebele, nabosani te ma queen. Papa na Isaac Liquin napesi mbote ebele donc mikolo nazongeli système na ngai. Système eza mbula ya sika, mambo ya sika. Libanga eya na droit ya mbongo tovivaka wana. Donc bomosanti yango dimanche tanso 3 mabanga kaka. Prince Ngalema napesi yo mbote ebele. Donc dimanche oyo deya na Karibu tanso 3 mabanga kaka. Ah, Eric Boye nayebi makambo nazoloba te. Honorable Patrick Patrick Akwata qui fait quoi dire? Nani asala nini? Dimanche oyo deja na Karibu nazongi système ya ba 3 mabanga 2 mabanga. Osololaka te olali. Diezola merci na 100 dollars otindelaki nga lobi na sepeli nazwaki yango. Diezola 100 dollars otindeli nazwaki na sepeli de London kaka na victoire wana na agence na biso toujours na victoire wana omona batie London ye kuna erataka. Rue Marcadet na Paris à Château Rouge donc deux fois te London eza. Diezola rataka te quoi. Ouais merci na ba fan tout bolingaka Nyamakor bolingaka toujours Francine Ngembe bolingaka Congo Dialogue na émission na bino bolingaka mingi toujours partout dans le monde na bokasi ya nkolo toujours nyama nzoto azalaka toujours na bino na olemba bino te bino pe bolemba nga te bozalaka na nga bomesana na nga to de kozala na nga bomesana na nga boko découvrir nga boko découvrir qui est Nyamakor. Eh, Nyamakor ozongisa nga Eh, na nga nabosana eh, bana Suisse eh, bana Suisse Suisse wana mokonzi na mokonzi ya ba DJ ya Suisse DJ Papa Chéri le maître de Switzerland moto aleki aza te wana ya biso ya BCBG DJ Papa DJ Papa Chéri mais le maître de Switzerland bokendaka na boîte na ye DJ Papa Chéri moto aleki aza te na Suisse wana. Merci Blanchard Mosaka. Merci Blanchard Mosaka. Tokomi pratiquement na suka ya émission na biso ezalaki bongo Nyama Corna Blanchard Mosaka. Mais mingi mingi nabeta lisolo ka moko émission na nga vraiment eza émission ya Pierrot Ngombo. Pourquoi pas na JC pas du vidéo, pourquoi pas na Djibol Mbala, na bosani yo te demi demi te ba Chico Samu. Na ye kozonga na ya Bijou Mobunga dans ve na nga na baki émission oyo oza dédié par yo ya Bijou Mobunga na Del Pierrot Mambu idéologie eza toujours ya idéologie ekosilaka te nabosani yo te mama na nga Francine Ngembe toujours respect na kati ya Congo dialogue na biso mpenza nayebi ke bozali kosepela ebele po ouais, merci ya Willy Michel Nikoda Mboka pourquoi pas na ve na ngai Adios Bulantubu Adios Bulantulu na ve na ngai nabosani komolo te mon producteur Dominguez na kati ya Aken Shop Music na ville ya Düsseldorf bambote na chikicha chikicha cha cha Wapi bolingo Francine Ngembe Wapi bolingo Francine Ngembe congodialogue.com congodialogue.com.